Shalom, shalom, banana Nzambe. Nzambe ya pambola bino na pokwa na lelo pona tango oyo ya motuya ye apesi biso. Merci pona moto nyonso oyo aza branché na ngonga oyo na kati na programme na pokwa na lelo oyo ezali motuya pona biso. Na pesi Nzambe lokumu pona bolingo na ye pe pona nyonso azali kosala pona biso. Pe na kat na thème oya malamu oyo tozolanda elongo cache-toi, cache-toi, cache-toi. Mais là tokolobela quelque chose de très important, le retour de Christ en gloire. Kozonga na Yesu na kati na nkembo et connecter baninga, partager vidéo, connecter baninga pour ete ngonga oyo ezangonga kitoko. Ngonga ya malamu, ngonga ya esengo oyo Nzambe apesi biso. Bato nyonso baza kolanda biso de partout. Tika ete ngolu na Nzambe ezala likolo na bino. Yo oyo zolanda biso na Europe, na Afrique, na Amérique, na Asie, soki na Océanie, esika nyonso yo zolanda biso, tika ete ngolu na Nzambe ezala likolo na yo. Nzambe azwa lokumu pona nyonso azali ko accomplir mokolo na lelo na esika oyo. Na pamboli Nzambe pona bandeko nyonso oyo baza déjà connecté oyo bamesana koza na biso elongo. Shalom, shalom mwana nga Din. Shalom Florence Matondo na Irlande. Shalom, shalom, shalom Sardo te Kasala. Shalom, shalom, mon pasteur évangéliste tonton Nguizani. Shalom, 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 missionnaire la grâce, maman la grâce, missionnaire Nangouya. Et j'aime. Shalom, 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 la jolie Bouens, Nathalie la princesse. Shalom, shalom, ancien Gena Bola. Shalom, shalom, shalom. Shalom, shalom, na Didier Lukelo, docteur Didier Lukelo, shalom, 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 na moto nyonso, shalom, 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 na moto nyonso azali connecté, mwana nga Elodi, praise God, shalom, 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 na pesi Nzambe lokumu pona moto nyonso yaza branché mokolo lelo. Et Nzambe azolokumu, Nzambe azolokumu, continuez ko connecter bateau, continuez ko connecter bateau. Shalom na Charlène Eboma, ngolu na Nzambe zala likolo na yo. Shalom, shalom, bino nyonso oyo boza branché. Tikete Nzambe na ngai apambola bino na pokwa na lelo. Bien-aimé, na ebisaki bino ke makambo nyonso toza komona lelo atako bapasi ezali me tango oyo toza nano na tango ya ngolu nano esili te me tango ya ngolu ekosila eloko nini ekosala ke tango ya ngolu esila eloko ekosala ke tango ya ngolu esila ezali kozonga ya Yesu na mbala liboso. Kozonga Yesu na mbala liboso nalobaki na bino Yesu akokoma na mabele te, akosuka na mapata. Pour te Bible lobi que l'Éternel lui-même a un signal donné à la voix d'un archange et au son de la trompette qui descendra du ciel, et le monde en Christ ressusciteront premièrement. Et nous les vivants qui seront restés, nous serons tous échangés et enlevés à la rencontre du Seigneur dans les airs. Tokokuta na Yesu na mapata. Et quand tokokuta na Yesu na mapata, et si ma rencontre wana tokokota na likolo. Bible lobi que tokokota na likolo. Et pas y wapi tokosala période il y a 7 ans na likolo. Et pas y va événement mibale. Ya minene koleka. Ya liboso. Événement liboso. Yango tobengaki le tribunal de Christ. Pe événement mibale. Yango tobengi le noces de l'agneau. Mais tango église ezo sala 7 ans na likolo. Na mabele 7 ans wana ekozala 7 ans passe. 7 ans wana na mabele yango ekozala oyo tobengaki période de grande tribulation. Mais quand on a subdivisé dans 2 grandes parties. Partie à l'Ibosso, 3e demi à l'Ibosso, il y a une Bible qui la tribulation, et 3 ans et demi à Mibale,
yango Bible bengi la grande tribulation. Et bien aimé natango wana pasi ekozala penza makasi. Pasi ekozala makasi. Pasi penza ekozala makasi. Na lakisaki biso ete Satana kosalela bato mibale ya minene. Moko ye wana tobengaki le faux prophète. Mosusu ye wana tobengaki l'antichrist. Et bato bakotia mobulu na makambo ebele na kati na mokili ya. Pe bakotia bato elembo ya 666. Et elembo ya 666 tolobaki ekopesa mela bato na elongi na bango pe na loboko ya mobali. Et bato mingi bakozwe elembo wana. Même église na tango wana oyo ekobando sambela, église ekokoma une église apostate oyo bato bazo sambela na bango mais baza na bango na basine ya 666 na bango. Et bien wana église oyo Bible bengi Babylone la grande, c'est-à-dire église apostate, église ya mabe. Et na yebisaki bino ete tango passe kokota makasi, tango boile kokota makasi na kati na grande tribulation. Alors grande tribulation ekosila ndenge nini tango wana nde mokili mobimba ekolobaka ete tosangana to luka kimia tokoma koloba monoko moko tolia mongo moko tokoma na passeport moko eloko nyonso moko. Alors na tango wana mwa kimia moko alokute kokota. Mais Bible lobi tango bato bakoloba quand les hommes diront paix et sûreté, alors une ruine soudaine les surprendra comme une femme, les douleurs d'une femme enceinte. Tango bato bakoloba te kimia ekoti nde na tango wana bakosutuka. Nde Bible lobi kaka na tango wana mokili mobimba ekosutuka, bakomona bango bakozala mabele, bakomona Yesu azali koya na mapata. Bible lobi ete Yesu akozonga, le retour de Christ dans la gloire. C'est ça qui va mettre fin à la grande tribulation, à la période de la grande tribulation. Kozonga na Yesu kati na nkembo yango nde kotia suka ya tango na pasi wana ya 7 ans. Et Yesu akozonga bien-aimé. Bien-aimé, kozonga Yesu ambala mibale. Kozonga Yesu ambala mibale. E kozala ndenge moko te na mbala liboso. Mbala liboso Yesu akozonga akosuka na mapata. Mbala mibale oyo tozobenga le retour de Christ en gloire. Wana akokoma tina mabele, akotia makolo na ye likolo na ngomba na olivier. Epai wapi ye amataki na likolo. Bible lobi akozonga. Bible lobi il revient bientôt. Il revient bientôt. Yesu azali kozonga. Pe akozonga na mapata. Akozonga avec les nuées, accompagné des anges. Cortège mobimba. Et kouta likolo na ba ange. Yesu likolo na trône. Azako kita na ba ange. Pe kaka ba ange kaka te, mais akokita elongo na église oyo ezalaki enlevé. Ngayo nazaki enlevé. Yo oyo zalaki enlevé. Parce que to bangaki nzambe. Parce que to tambolaki na nzambe. Bible lobi na biso Yesu akozonga na biso elongo. Boko se rappeler tango na teki sur le noce de l'agneau na ebisaki bino ete biso nyonso tokovanda na batrone wana na kati na noce. Alors na batrone wana biso nyonso tokozala na batrone likolo na bampunda, tokozala likolo na bampunda. E biso nyonso tokozala na bakurone na biso na nkembo, bakurone oyo tozwaki na likolo na tango ya nos, non, na tango ya tribunal de Christ na suka. Tokozala bakurone na biso na Yesu na musique. Bible lobi au son de la trompette. Ne musique ba trompette ekobeta tozako kita misu ya bato nyonso ekomona biso. Bien aimé, Bible lobi tout est il les verra, même ceux qui l'ont percé. Naba oyo ba persaki. Donc bato nyonso regarde na bango ekota na likolo ekozala biliaki bango bikoki. Ah
bato nyonso batali likolo yesu yango azozonga na biso nyonso elongo oyo tomataki oyo tozalaki enlevé dans les niais. Ah, yesu azozonga aza koya wana trompete eza kobeta trompete eza kobeta mpe jusqu'à koya kotia makolo na ye likolo na ngomba na olivier. Mais miso ya bato nyonso ekomona ye, bato nyonso bakozala bakomona ye, bato nyonso Bible lobi bakose lamenter liboso na ye et bato mingi bakotremble parce que bakozala mokili bako biso kanzi makambo ezaka nango ya lokuta to esili nango mais akozonga étant mokonzi. Yesu akozonga étant roi, akozonga étant agnoté, akozonga étant roi, akozonga étant serviteur de, akozonga étant roi, akozonga étant roi des Juifs, akozonga étant roi. Étant wako se poser likolo na ngomba na Olivier. Tala likambo liboso ekosalama. Akobenga faux prophète na antichrist bango nyonso mibale wana aba bino boya makambo bino bosala bokanzi mokili yango ya bino. Bible lobi bakokanga bango mibale bakobwaka bango na étang de feu. Eloko ya liboso akosala akangi na bato mibale wana oyo Satana asalelaki pendant période de grande tribulation. Allez, abwaki bango na moto. Apocalypse chapitre 19, verset 20 à 21. Apocalypse chapitre 19, verset 20 à 21. Et l'obi. Et la bête fut prise. Et avec elle, les faux prophètes, qui avaient fait devant elle le prodige par lequel il avait séduit ceux qui avaient pris la marque de la bête et adoré son image. Ils furent tous deux jetés vivants dans les tangs ardents de feu et de soufre. Antichrist, na faux prophète, ako kanga bango. Allez, ba boaki bango na moto. Bako boaka ma na moto. Deuxième chose, ako sala. Ako benga maintenant Satan. Satan, il va dire les yakam. Bien aimé, tango eza, oyo Satan ma ele na ekosila. Lelo aza ko attaquer bato. Lelo aza ko tia mobulu na bavi ya bato. Mais mokolo wana, Yesu akobenga Satan bien yakam. Et Bible lobi, Satan bako kanga ye, pe bako bwaka ye. Ye bako bwake na moto te. Bako bwaka ye na abim to libulu ya molai. Bako bwaka ye na libulu ya molai. Apocalypse chapitre 20, verset 1 à 3. Na tangi na kombo na Yesu. Puis je vis descendre du ciel un ange qui avait la clé de l'abîme et une grande chaîne dans sa main. Il saisit les dragons, les serpents anciens, qui est le diable et Satan, et il les lia pour 1000 ans. Il les jeta dans l'abîme, ferma et scella l'entrée au-dessus de lui afin qu'il ne séduise plus les nations, jusqu'à ce que les 1000 ans soient accomplis. Après cela, il faut qu'il soit délié pour un peu de temps. Bible lobi, azui Satan, abwakie na libulu ya molai. Bible lobi, ange moko akokita likolo, akoya, akofongola libulu ya molai, akozala na fongola, pe akofongola abim to libulu ya molai, pe pai oyo bakokotisa Satana lokola na prison. Et Bible lobi, akosala kuna 1000 ans. Donc bakokange 1000 ans. Pendant 1000 ans. Et après 1000 ans, bakotika ye. Nako expliquer avant que bakotika la Yesus. Mais bakokange pourquoi? Pour séduire les sous bateau na mokilité. Donc, et rigolo bake, Yesu akozwa. Faux prophète. Na antichrist. Bango nyoso mibale. Abwaki bango. Na moto. Donc bango musala bango esili. Azui Satan.
abwaki na libulu ya molai pe bato nyonso mosusu oyo balandaki bango ba ange à ténèbres bango nyonso bakobwakama na moto elongo na faux prophète na antichrist. Donc tous les démons na tango wana bakozala yakokangama na moto antichrist faux prophète na moto ye moko Satan na libulu ya molai. Alors tango antichrist na faux prophète démon nyonso bakolite na bango nyonso babwakami na moto. Satan bakangi ye babwaki na libulu ya molai bayebisi okoti na boloko pendant 1000 ans. Maintenant Yesu akosala likambo ya misato. Likambo ya misato eza nini? Akosadresse maintenant na bato nyonso bakotikala wana oyo baza vivant baza wana. Akoloba bon bino boyawa ya kovanda na kiti na bokonzi na ye ne epai oyo kobanda oyo Bible bengi le jugement des nations. Le jugement des nations ekobanda na tango wana. Mais nani akojuger les nations? Yesu akozala wana comme juge. Mais biso yo tokouta likolo biso nde bato tokojuger mokili tozo kojuger bango moko na moko toza kojuger ye. Bible mutelobi bien. Bible lobi dans 1 Corinthiens chapitre 6 verset 2. Bible lobi les saints jugeront le monde. Balobi ke bayenge bene bako juger mokili. Ngai ona ibi nzambe. Ngai ona konetolama. Moko na mosala na kosala. Tango Yesu akozonga na ko juger mokili. 1 Corinthiens chapitre 6 verset 2. Bible lobi, ne savez-vous pas que les saints jugeront le monde? Et si c'est par vous que le monde est jugé, êtes-vous indigne de rendre le moindre jugement? Biso toko juger mokili. Elongo na Yesu. Yesu vandi na trône na ye. Biso pe na trône na ye. Allez toza ko questionner bango. Ne pas y tango toza ko juger mokili. Moto nyonso akozala juger na misala na ye. Ah ba oyo nyonso bazalaki bakozala na signe ya 666. Ba oyo nyonso bakozala na signe ya 666. Mawa bango nyonso deja eza pasi ata kutu osali ndenge nini deja na tango wana oza na raison te. Ale bakobanda ozwa Bible lobi akozwa bataba akotia na loboko na ye ya mwasi akozwa bameme akotia na loboko na ya mobali. Elingi oloba nini? Elingi oloba moto nyonso akolonga te atie na loboko na ya mwasi. Moto nyonso akolonga akotie na loboko ya mobali. Parce que ça na bato oyo bakozala toujours atako bayokaki pasi bakufi pete me babangaki nzambe mpe bakozala na elembo oyo bazwaki elembo depuis le début ya grande tribulation. Bato wana bazwaki elembo babatelaki mpe elembo wana babiki na pasi basouffrir me bakotia bango na loboko ya mobali, c'est-à-dire na droite. Et bongo Yesu akofongola monoko na ye akoloba na baoyo bakozala na droite na ye akoloba tala bino boza bato oyo boza ya ngai po ete nalelaki na pasi boyaki kotala ngai, nalelaki bopangusaki ngai pisoli, nazangaki eloko akolia bopesaki ngai eloko akolia. Ale boya na nkembo ya papa na bino bango bakotuna ye me ntango ni biso tosalaki yango abite tango nyonso oyo bosalaki yango pai na oyo baza ya nga eza nde epai na nga bino bosalaki yango. Bien aimé nalingi na bisa bino likamoko kosunga bato na mokili eza très important, et surtout kosunga basali na nzambe na mokili oyo parce que biloko mosusu tosalaka yo mokanzeleki nango me Bible lobi nzambe aza injuste te pona kobosana mosala oyo biso osala. Soki osungi moto po aza malade po aza na bosenga po aza na boloko po aza na likambo songolo to opakala kokanisa te ke mai epolaka te eza na biloko oyo
nzambe akomaintenir. Soki okonetolama yango ekopesa bakouronne na likolo. Mais soki okonetolama te bongo kozala sauvé pendant la grande tribulation yango ekosala ke na ntango Yesu akozonga ozwa bakouronne na yo. Bible elobi bato bakozala na droite nde akozwa bango. Mais baoyo bakozala na gauche akoloba na bango bino boza bato na mobulu ponga naki na pasi oya kotalanga te naki na nzala opesa ngelo okakolia te nazangaki mpe bino bosungaki nga te ale bozela bokota na moto bango bakotuna mpe mokonzi mpo ntango nini biso tosalaki yango te alobi ntango nyonso bosalaki yango te pai ya baoyo baza ya ngai nde pai na ngai nde bosalaki yango te bango bamisu bakoloba te mokonzi biso toyebaki te ah oui non mais c'est ça mais c'est ça et bato mosusu bakoya wana bakoloba me mokonzi mais ezela nano peut-être ozobosana ngai nateyaki na kombo na yo nabengalaki milimo mabe na kombo na yo Yesu akotala bango alobi oui ya solo bosalaki yango mais nga natikalaka koyeba bino te po te bino boza bato na mobulu parce que il faut noter na période de grande tribulation wana na yebisi une église ekozala toujours mais wana babengi l'église apostate Babylone la grande oyo église oyo ate olingo ke bolumbu ke na yo muta okipe yo te kende na wana sine na 666 muta okipe la vraie parole na tango ne kozala rare oyo bato baza kotea na solo yango bato bakokende kolanda liloba solo partout et bato bakozala na gauche tango Yesu akosolola na bango bato ba na droite na bato ba na gauche maintenant likambo Yesu akosala akozwa ba oyo baza na gauche na ye abwaki bango mpe susu na moto epai faux prophète azali epai antichrist azali epai bademo nyonso bazali ale bolanda kuna mais bato oyo bakozala na droite na ye parce que balongi Bible lobi akolatisa bango akogarde bango po alatisa bango motole na nkembo po ete basangana na biso mais avant balata motole na nkembo bato bakozala na droite nde eloko mosusu Yesu akosala. Qu'est-ce que Christ va faire avant alatisa motole na nkembo na bato oyo bakozala na droite na ye nde kaka na ntango wana ndenge akovanda na akosilisa jugement des nations ntango kaka ezosila ale trompete moko ekobeta eton trompete ekobeta makasi lisusu bato nyonso bakufaki na ntango ya grande tribulation mais oyo bakufaki mpo baboyaki kozwa elembo ya 666 bango bakosekwa yango wana eza deuxième résurrection des saints c'est-à-dire basantu oyo bakufaki mais baboyaki kozwa elembo na grande tribulation. Mais rappelez-vous première résurrection et que Salama tant l'église est enlevée mais deuxième résurrection des saints et que Salama tango oyo après la grande tribulation bango bakosekwa baweyi nyonso bakosekwa basantu bakosekwa mais bakosekwa kaka bango te na baoyo bakufaki bazangi pe Kristo c'est-à-dire bazalaki na sina 666 mais bakufaki pe bango pe bakosekwa baleki na jugement babwaki bango mais baoyo bakozala basantu parce que barefusaki signe ya 666 bango bakozala garde elingi koloba ke résurrection wana ekosalama beaucoup plus pour être récupéré bateau pour être Yesu récupéré bateau basekwaki non bateau plutôt bakufaki kati na Kristo à cause du témoignage de Christ. Bible lobi dans Apocalypse chapitre 20 verset 4 à 5 natangi na kombo na Yesu et j'ai vu les trônes et ceux qui s'y assirent fit donner le pouvoir de juger et j'ai vu les âmes de ceux qui avaient été décapités à cause du témoignage de Jésus et à cause de la parole de Dieu et de ceux qui n'avaient pas adoré la bête ni son image
et qui n'avaient pas reçu la marque sur leur front, ni sur leurs mains. Ils revinrent à la vie et ils régnèrent avec Christ pendant 1000 ans. Et les gars, basanto, bakosekwa, baboyaki, kozwa signe, il y a 666, bakataki bango, na lobela ki amon balo eleki, bakataki bango, kaka po baligi Yesu, bakataki bango, baza sauvé, mais na nzela na makina bango moko, bakosekwa, pe Bible lobi bako régner. Et les gars kolobake, batonyo soa, nabiso to uti likolo. Nabiso to uti likolo. Na batoyo bauti na grande tribulation. Mais baboya ki esute. Na batoyo basekui. Toko sangana. Et les gars batoko comme na batu deux catégories ya bato. C'est-à-dire batoyo baza revêti na corps ya gloire. C'est-à-dire, bato uti likolo, tozala nzoto ankembo. Potolata ki nzoto ankembo, tango tozala ki enlevé. Bato yo pe bako sekwa. Parce que baboya ki signe, ya 666. Baboya ki, basekwi, bako sekwa na nzoto ankembo. Mais bato yo, bako zala vivant. Oyo ba uti na grande tribulation. Mais baboya ki pe si na 666. Balongi, c'est-à-dire bako tia na droite. Bango bakozala na nzoto ya komoto boye nepa iwana tokobanda oyo babengi règne millénaire, c'est-à-dire tokosala 1000 ans elongo na Yesu awa na mabele. Mais pendant 1000 ans wana tokozala na bato ya deux catégories, bato oyo bavivaka na nzoto ya nkembo na bato oyo bavivaka na nzoto ya nkembo te. Bokoyebisaka prophète makambo boye kosala ndenge nini. Mais image nango ezali Yesu tango asekwi na mokili, tango aye na mokili akufi asekwi. Asekwaki aki na nzoto ya nkembo. Mais avandaki na bayekoli na ye oyo baaki na nzoto ya nkembo te. Kutu tango bavandi moko mosusu Thomas aza kodute ke Yesu asekwi. Baporte ezalaki ya kokangama. Mais telema Yesu ayaki na nzoto ya nkembo akotela bango kango. Parce que nzoto ya nkembo ezaka nzoto oyo eza limité na baloi ya nature te. Ata baporte eza kokangama nzoto wana ekokota. Loi nature est arrêtée kango te. Et période on a reine millénaire et que ça va période mon côté très terrible. Bien aimé, n'a qu'on continue prochainement na reine millénaire, mais là makambo na zoloba ko zonga Yesu na nkembo et ça quelque chose de très très important. Tango to ko zonga wa to sangani na batwana. Allez, na nkembo nyos, na misiki nyos. Donc eza lokola okile bandeli na mwa ya sika. Pe na tango wana mokile ko umela susu 1000 ans. Donc nyonso tona to komi na suka te. Et likolo bake fin du monde eza leloté. Parce que 1000 ans et ko ya tango Yesu azongi na nkembo, c'est-à-dire après la grande tribulation. Donc fin monde eza na. Et na tango 1000 ans wana les reines millénaires et ça tango moko très important. Oye sengeli yo yeba. Oye sengeli yo sosola. Oye sengeli yo o maîtriser. Makambo yo nyonso bien aimé. Et sengeli yo yeba yango. Et sengeli kana yeba yango. Na tina ete to yeba komi batela. Parce que Bible dit que Yesu azakoya kalate. Jésus revient bientôt. Bien aimé, na ebisimino makambo solo. Oyo nyonso na teimo konalelo. Na liga ki na ebisayo simplement que Jésus revient bientôt. Et parce qu'azo ya kalate, parce qu'azako ya kalate, makolo na ye eko nyata na mokilio, azo ya pona ngana yo. Et là quoi motuya oye bongi na biso kosala, tomi batela. Na tina ete nyose koya ya passe, ezala pona biso te. Nyose koya ya boale, ezala pona biso te. Nyose koya ya mabe, ezala pona biso te. Mais tous à la bateau, tous ça, to bongi sami, pour na kokota, na reine millénaire. Na reine millénaire. Oyo, ezala mokaka avant coup. Pour être tozo kende. Pour être kota na royaume des cieux. C'est-à-dire, na nouvelle Jérusalem.
Nous sommes dans le côté de la Nouvelle Jérusalem. Et ngai bien-aimé, na salaka makasi, na tina ete, na zangate, na Nouvelle Jérusalem. Na zangaka na posa kokende 7 ans na likolo te. Bongo na zongi. Mais na zana posa ya suka ya nyoso. Elingi koloba, na zana posa na suka ya makambo nyoso. Ngai na kota na Nouvelle Jérusalem. Na mboka na Nzambe. Na mboka na tata. Na zana posa wana. Et la chose la plus importante, bien aimé, na nyoso on a sa côté. Ezali komi bongisa pour être osala enlever. Bien aimé, ce qu'on a déjà enlevé, mon enlèvement de l'église. Ah, yo oso bikina yo. Yo atama kamo nyoso monsieur ekoko ya. Yo kotika la sou jamais. O kotika la sou jamais ko boaka. Et sili. Mais ce que connaît tout la matin, dans la grande tribulation ezali. Période à Mabé. Bible zolobake, nzambe kutu atiamo ayeba ko raccourcir mikolo yango à cause ya ba élu. Et Bible dit que ça à cause ya ba élu te, ne mikolo mo linga ko za 7 ans nga za moi milai, alors ba twebele ba ngema makabebele ya Mabé nga ko sala masu. Bien aimé, tango ezali tango ya motuya. Tango ezali tango oyo esengeli ngai na yo toyoka. Tango ezali tango oyo biso esengeli to zwa conscience. To comprendre que non, Jésus revient bientôt. Et Azoya pour Nabiso, il vient dans les nuées. Et tout est, il les verra. Biso nyos to komo na ye. Moto nyos a komo na ye. Naba ba finga kaye. Naba ba chona kaye. Naba ba kasala kana yete. Ba komo na ye. Et akoya, le pont a ko caresser mon kilité. Jésus ne reviendra pas pour caresser le monde. Tango akoya na mbalawana, akoya pona ko caresser le monde. Akoya pona ko juger le monde. Akoya pona ko juger le monde. Et tu que ngala yo bien aimé, on est toujours dans Matthieu lelo, to comprendre les camboy et to soso la été. Tango yo nzamba zo pia biso, eza tango akomi bongisa. Tango yo nzamba zo pia biso, eza tango akomi bongisa. Tango akolobete tika na mi batela, tika na mi kengela. Tika na batama na bombama parce que tango eza mabe c'est vrai lelo moto moko asa suna parfois na respect ya makambo nzambe te respect ya basali na nzambe te et tozomona mokili bomba dégâts eza partout na domaine nyonso na pe na milieu nyonso na catégorie nyonso dégâts mais écoutez bien aimé Yoza le bonanzambe, batela le bonanzambe. Yoza le bonanzambe, batela le bonanzambe. Yo comprendre que il se que batela le bonanzambe. Zoatamo oyo comprendre que Yesu azali kozonga, il revient dans les nuées. Et azana posa ya komona yo o kangama pa inaye, o mi pesa pa inaye. Bien aimé, tango yo eza tango yako bebisate, yako gaspillete. Les jours sont mauvais. Bible dit rachetez les temps car les jours sont mauvais. Rachetez les temps. Hein? Rachetez les temps car les jours sont mauvais. Hein? Bossale la tango pour mi kole komi mabe. Bossale la tango pour mi kole komi mabe. Bien aimé, tango sokolo bakemon. Écoutez, tango ezana nous na kopesa bomo na ngapa na Yesu atango kolomoko. Mais attention, mon kolo parfois yo okopesa bomo ino pa na Yesu. Et ça parfois okokoma ko mon kolo ngote osokufi. Liwa eyaka tango oyo e motoye bakate. Liwa eyaka tango oyo motoye bakate. Yango avant ete yo otika mokinyo soki okokufa to okokufa te. Pesa bo mwenye pa ina nzambe. Bien aimé ça ko inviter yo. Yo oyo landi batea oyo. Yo oyo pesa na bo mwenye pa ina nzambe te. Yo oyo pesa na bo mwenye pa ina Yesu te. Yo oyo so l'excellent no tango kati na mabe. Nazo bonde la na kombo na Yesu. Pourquoi lelo soit une décision. Le roi n'a pas un ensemble que Seigneur n'attend que ce qui va mourir dans moko. Lelo na lingina soit décision ferme. Bien aimé, la vie, la vraie vie commence par une décision ferme. Et parfois quand ça construit une décision wana et au kokanote. Peut-être parce que son méca qu'on a une décision au kokate. Mais Bible dit on a mis sur le kamoko que Bible dit que l'Éternel a fermé les pas de ceux qui sont fermes dans leurs décisions. Nzambe akembisaka makolo ya ba oyo bazalaka ferme na ba décision na bango.
nalingi seulement oloba ke nzambe nga moko nakokoka na nga te nayebi mpe ke yo moko okokoka te me molimo mosantu akosunga yo molimo mosantu akosunga yo mpo yesu ye moko alobaki nake nakotinda bino molimo mosantu oyo akosunga bino oyo aza mosungi mpo na bino. Le Saint-Esprit est là pour nous aider. Le Saint-Esprit est là pour nous aider. Yo oyo landi batea oyo. Bien-aimé na sa ko benga yo. Oya yo oyo zo landanga de partout. Tango nde yango oyo okoki kopesa bomo ino pa ina nzambe parce que tango ezali koya oyo ezali mabe. Jésus revient bientôt et il revient dans les nuées. Bible solo va très bien. Il revient pour juger le monde. Il revient pour juger les nations. Il revient pour ça. Et ça va ça pour ça. Bisotomi kabapa inaye. Bisotomi pesa pa inaye. Bisotomi boza pa inaye. Et c'est ça qui est très très important. Et donc l'équipe motuya koleka komi pesa pa inaye su. Ezalite. Bien aimé tika ba discussion à pamba. Tika na yo ba réflexion ya pamba. Oh ils ont peso raison lelo, mais ko peso raison lobité. Makamuse ko peso raison lelo po yebi loba. Mais qu'on peut sur raison l'obité. Mon côté les liboso na trône blanc, na trône ensemble. Yo mon coco okokamwa parce que okoloba mais na nima kité. Tant côté les mains. Liboso na Christ, le roi des rois. Okoyeba ite yende motamo konzi ya solo. Mokolo wana ye akozonge koyebana nani azalaka mokonzi ya solo nani azalaka mokonzi ya mokilioni. Le monde n'appartient pas aux Américains, le monde n'appartient pas aux Anglais, le monde n'appartient pas aux Français, le monde n'appartient pas aux Européens. Non, le monde appartient à Dieu, le monde n'appartient pas aux Chinois. Bien aimé, tango eza tango oyo esengeli yo omi pesa pa na ye o comprendre que nzamba na posa na yo. Ce que ça tango nzamba na posa na yo. Tango eza penzo nzamba na posa na yo. Eza ndesiko. Eza ndesiko parce que au moins misono e moni que coronavirus apamba. Metala makambo esali biso. Ah, donc c'est que mon kolomoko makambo nyoso pe ko beba. Et donc tu as au moins conscience que non. Et les mauvais temps arrivent. Et nzamba na posa omi pesa pa inaye. Nzamba za na posa omi kabapa inaye. Yo oyo so mi pesa pa na nzambe. Bien maintenant toza enlevé te. Les autres sont là bato ba mi pesa pa na nzambe. Mais bazo bwaka na bango kondima. Bazo tika na bango kondima. Bazo sala na bango balengi. Te lelo na lengi o se réengager. O lo papa na nzambe ke nzambe na comprendre que na se na yamba Yesu na bomo inanga. Na se na mi pesa pa na yo. Mais tala likambo. Na lingite ezangisa ngai mboka na bokonzi na yo lelo na ye pai na yo na lingi naza komi réengagé naza komi pesa lisu pai na yo. Bien aimé, renouveler engagement na yo eza na nous trop tardé. Ce n'est pas encore trop tard pour que tu changes ta vie. Eza na trop tardé pour changer bomo na yo. Prends une décision. Loba nazo ko me réengager liboso na nzambo yo. Pour na sosoliete nzambe ana posa na ngai. Yo oyo landi maloba oyo. Nalingi ogumba moto na yo esike ezali yo. Pe obondela elongo na ngai. Zwata ngo koloba un mot pona bomo ina yo moko. Yo oyo oyambana no Yesu na bomo ina yo te. Mais yo oyo landi ngai na nzela na live oyo. Oyo gumbi moto na yo. Ça la prière on a dit de manière personnelle. La nanga seulement na oyo na lingi na loba. Ça la yango na motema na mobimba. Yo oyo yambana no Yesu te. Loba elongo na ngai. Nzambe tata. Na ye liboso na yo. Na ndimi na motema na ngai. Ete nazali moto na masumu. Na tambusaki bomo ina ngai moko. Pena salaki masumu liboso na yo. Lelo oyo na mipesi epai na yo. Na mikabi epai na yo. Na pesi yo motema na ngai. Pokota na
motema na ngai. Ovanda na motema na ngai. Nalingi nazala na yo. E nalingi yo zala na ngai. Nalingi kotambola na yo. Pe nalingi yo tambola na ngai. Kota na motema na ngai. Kamba bomoi na ngai. Nazala makasi te. Nazali moto na bolembu. Yawe sunga ngai. Molimo mosanto sunga ngai. Natambola elongo na yo. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Yo oyo ose opesa bon wendo pa nanzam. Mais on se comprendre qu'il faut se réengager. Peut-être que na lisumu moko to likambo moko oyo yo penzo kwa kotika te. Et que on comprendre que te likambo ekoki kozangisa ngai makambo ya malabo eza koya. Et ko kozangisa ngamboka na bokonzi na Nzambe. Na lingi obondela. Esike zali oloba Nzambe apesa yo makasi. Tango na zako bondela na lingi te yo po bondela. Bondela pona bomo na yo na kombo na Yesu bondela Nzambe. Nzambe na pesi yo lokumu pona yebiete. Motakoko sala oyo sala kazalite. Aux allez même hier aujourd'hui éternellement. Aux ensemble na solo, aux ensemble na guya. Na bondeli pona moto nyonso. Oyo alandi Nzambe matia ona poko na lelo. Afin que Nzambe oyo nyonso ayebi yo. Oyo nyonso pesa bomo ina epa ina yo. Mais oyo azako kokate, kotambola na yo. Yawe pesa ye makasi. Na kombo na Kristo Yesu. Na bondeli yo. Ete makasi na molimo. Epesa mena. Moko na moko. Oyo andimi koya epa ina yo. To andima koya epa ina yo. Yawe na neto liyo pona yebiete. Moto akokami na yo azalite. Oyo nyonso ezali Nzambe makasi ko ute pa ina yo. Epesa mena biso. Tozana mposa na yo. Pwete motema na biso. Ezana mposa akosale na yo. Et tozana mposa te mokolomoko. Tozanga te. Makambo ya malamu. Oyo yo bongisa pona ba. Oyo bazaya yo. Yawe yo kali bondeli na ngai. Na bondeli yo ete. Na kombo na Kristo Yesu. Ete bolamu na yo. Emoni sama. Likolo na bomo ina biso. Tolingi kozala ba Kristo la fantaisie kakate. Mais tolingi kotambola na yo. Afin te mokolo wana. Biso to régner elongo na yo. To régner elongo na yo. Yahweh merci. Pona nyonso zali ko accompli. Na pamboli monene na yo mpona yebiete. Motakokani na yo azalite. Bolamu na yo emoni sama pengolo na yo kokisama. Yo oyo zali Nzambe na son. Pambola moto nyonso Nzambe alandaki biso na live oyo. Esika nyonso yo zali. Quel que soit esika yo okutani. Ngolu na Nzambe na ngai ezala elongo na yo. E na bondeli na tina ete bolamu na Nzambe elanda yo oyo eza empêcher yo. Oyo eza difficile pour yo. Nzamba rendre yango facile. Nzamba rendre yo tâche facile. Pe bolamu na Nzambe monisa makati na bomo ina yo. Yahweh merci pour la nyonso zali ko accomplir. Ozali Nzambo yo bongwa na kate. Yahweh na bondeli yo. Na bondeli yo na kombo na Yesu. Ete yo salangolu likolo na bana na yo. Oyo nyonso Nzamba zwa kitango na ye kolanda maloba oyo pe asosoli ete sekeli ya mibongisa. Yahweh to bomba mi na sena makila na yo. To bomba mi epai na yo. Hengemene na maloba na oyo lobi ete sous l'ombre de tes bras le fils de l'homme trouve son refuge. Yahweh to ye epai na yo. To bomba manase. To zwa refuge na se na elilingi na loboko na yo. Yahweh to pamboli ngolu na yo. To netoli bonzambe na yo. Merci pour la nyonso zali ko accomplir. Merci pour la nyonso zali ko disposer. Zwalo kumu pour la nyonso zali ko manifester. Yo oyo zali Nzambe na son. Na netoli yo pour la nyonso zali ko accomplir. Yo oyo vandi bisika bileki na nkem. Bien-aimé yo ozolanda ngai. Bisika nyonso yo ozolanda ngai. Nzamba zolo bana ngai te. Na bonde la pona bato misato. Tango nazo sala li prière oyo. Nzamba zola kisakake bato misato. Baza malade. Baza na problème à maladie. Maladie na zoto na bango. Et bazo bonde la pa na Nzambe balobi pa na Nzambe. Ete Nzamba bikisa bango. Baza misato. Basi mibale mobali moko. Bazo landa ngai na tango oyo. Et Nzambe alobi nanga na bonde la pona bango. Po Nzambe abikisa bango. Et yo oyo olandi oyoki révélation oyo. Ato yebi pa imoto wana azate.
mais nzambe zo ba kakobi ki sabango basi mi balé mobali moko o bazo landa live on bazo samba tango ngana bade ko bona pona autre chose bango bazo banzamba biki sabango na malade et sika bazaba simba et siko bazo ka passe pour te nzamba lingi ko biki sabango mais moto nyonso alandi live on yo za la malade na zoto te bondi la pona bato misato lobete nzambe asembo na loboko na ye asembo na loboko na ye likolo na bango ko ndele longo na kombo na Yesu yawe to bondeli yo poto yebete motako ko sala oyo sala kasalite ozale roi des rois ozanzambe oyo bikisaka na bondeli yo na kombo na Kristo Yesu ete moto nyonso oyo azolanda live oyo aza malade oyo atombolaki mongongo na ye liboso na yo mpo na kolobete nzambe yo bikisa ye yawe yo yokili bondeli na ye yango yo pesi ngai moniseli oyo na ntina ete lobiko ekota pai na bandeko na ngai basi yo mibale mpe mobali yo moko oyo basengi epai na yo nzambe na bondeli yo ama qualité de prophète naza kodeklare ete bazala geri na kombo na Kristo Yesu yawe merci mpo na nyonso ozali kosala yo oyo ozali nzambe na solo tu es l'Éternel qui nous guérit yo oyo lobaki na maloba na yo lobi vous servirez l'Éternel votre Dieu et il bénira votre pain et vos eaux et il éloignera la maladie du milieu de vous maladie elongwa na soto na bandeko na ngai na kombo na Kristo Yesu esika bazali baswa lobiko dans le nom de Jésus-Christ Nazareth dans le nom de Jésus-Christ Nazareth dans le nom de Jésus-Christ Nazareth quel que soit malade eza na kati na soto na bango oyo nyonso ekoki kozala impossible naza kodéclarer à ma qualité de prophète bazala guéri dans le nom de Jésus-Christ Nazareth nabondeli mpo na yebi ete yo ozali nzambe na so yawe merci mpo na nyonso ozali kodisposer yo oyo ozali nzambe oyo obongwanaka te oza capable ya kodisposer oyo moto akoki kodisposer te kombo na yo esanzolama mpo na bolamu oyo nzambe yo ozosala epai na bana na yo na netoli yo mpo na nyonso ozali kodisposer yo oyo ovandi bisika ndeki na nkele merci pour la fidélité na yo mpe mpo na nyonso ozali kodisposer yo oyo ozali nzambe na so na netoli yo boye na kombo na Kristo Yesu na netoli yo boye na kombo na Kristo Yesu na netoli yo boye na kombo na Kristo Yesu bien-aimé moto moko azolanda biso na live na lelo moto wana azo expliquer nazomona ba lettre oyo moto azokoma et moto wana azo expliquer na kati na ba lettre na ye elingi koloba aza na posa ba comprendre ye na likambo moko mais na ba lettre wana bazo comprendre ye te nzambe alobi na nga boye na yebisa ye ete abanga eloko moko te mpo ete ba explication na ye te moto eza important mais ngolu ya nzambe likolo na ye yango moto eza important nzambe azoloba ye te na yebisa na ndeko wana aza très touché aza très choqué mais alongwa na eta wana parce que explication na ye te moto eza na problème nzambe alobi na nga akofaire ye justice liboso na banguna na ye akofaire ye justice liboso na banguna na ye. Seigneur, merci parce que tu es le Dieu de justice et merci pour la justice na yo oyo eza kokota kati na bandeko oyo nyonso baza kolanda biso na ntango oyo topamboli ngolu na yo mpo na nyonso ozali kodispose yo oyo ozali nzambe na solo zwa lokumu mpo na nyonso ozali kosala kati na biso boye na kombo na Yesu nde tolobi amen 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 amen. Bien-aimé, gloire au Seigneur, j'espère que tozalaki na live prophétique te mais nzambe soki azoloba likambo esengeli to délivrer yango nayebi ke nzambe akopia biso ntango tosala ba live oyo eza entièrement prophétique oyo tokoyeba kosunga bomoi na bato ebele mais oyo nyonso nzambe azoloba kati na biso to retenir yango parce que tozali bana na nzambe mpe tozali oyo toyebani epai na nzambe. Vendredi tozana suite ya conférence na biso sur devenir une nouvelle version de soi-même. Batu ebele baza kopambolama tina place tokomi na ebite soko zangi conférence oyo yo moko penza folo bake eza lokola kaka baloka yo. Vendredi de 12h à 13h heure de Londres kozanga te na conférence na biso et dimanche
Bien aimé, et ça dimanche mon aîné, c'est la Pentecôte, Zangate, na live na biso, de 13h à 14h, pour passer ma meilleur moment, il y a gloire, oyoni nizambe, anaposa kopi biso. Merci pour la nyonso oyo, to koki kolanda Zangate na ba live na biso, et tango nyonso, et l'on a apôtre Abishai, et l'on a Lady Karim, et chaque mardi, na pourquoi et l'on a jeune en mission, chaque vendredi, na pourquoi vendredi passé, ça qui est émission formidable, na frère prodige, et l'on a frère DJ, et l'on a frère Glody. Ah, mais c'était formidable, nous avons pas la prodige, nous avons Apambola DJ, nous avons Apambola Glody, et chaque samedi, à partir de 14h, heure de Paris, nous avons une émission. Il y a toujours ma jeune en mission, et le mot, la priscologie. La priscologie. Oh là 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 là, une émission formidable. Félicitations, ma fille, priscologie. Et à 14h, heure de France, samedi, Zangate na émission, il y a la priscologie, et qu'on a très très important, et à aborder ma notion mon là. Non, mais nous avons le compte parce que tu n'as pas de ça c'est très important. 14h heure de Paris, donc 13h heure de Londres. Et ça important, et ça important, et ça pas important. Samedi, 20h heure de Londres, Kozangate, opération Pelissa Moto. Et le monde évangéliste et tonton, waouh. Et maman Nana Guizani, Nana Mouskouri, la femme de feu, opération Pelissa Moto. Samedi 20h, Kozangate, pour dans le coup, mon ensemble. Bien aimé, Tala Esika, Otosa Kosuki Salelo, merci parce qu'on a Kimiso, merci parce qu'on a qui la mission Longo, Zambia Pambolayo, Golo Zambia Zalikolo Nayo. Allez, bye bye.